Chaque territoire est pour Zalanami.
ekozala na ba territoire nyonso lokola bino awa na maagi nayoki boza na susi makasi okokana kaka na bunya bobange eloko moko te tokotya mpe asfalte awa na maagi me mingimingi tozali kolinga nde kosala nanu banzela ya minene lokola RN27 ekosalema tiko tolo awa na maagi ntango tokodevelope banzela oyo ya minene ekokota bamoyen oyo ekopermetre biso tobanda sikoyo koasfalte na kati ya baville nyonso wana ezali nzela oyo tozali kolanda mpo na developpement ya mboka na biso developpement ya mboka na biso ekosalema mpe kaka na bana ya congo yango wana na kati ya programme oyo 145 territoire nayebisi bino tozali na vole monene oyo etali makambo ya bilanga bana maagi oye bana ituri oye oyebake mosala eleki bilanga na elengi mpe na honneur ezali te c'est vrai nzambe asunga mboka na biso congo esika nyonso okokende na congo okokuta minerai na kati ya mabele me kasi boyebake minerai wana eza na suka na yango a force d'exploiter ti un jour ekosila tokoki kobase makasi na biso ekonomi na biso kaka na minerai te ya solo minerai ebongi tosalela yango ntango ezali me esengeli mpe tokanisa bagénération na bagénération ya bakoko bakokoloko na biso oyo bakocontinue kokamba mboka oyo ya congo yango wana mpona bongo esengeli kodevelope agriculture kote wana mpe nzambe apambola congo toza na mabele ebele plus de 120 millions d'hectare ya mabele oyo tozali koexploite mpona bilanga te yango wana ekomi kopesa banguna mayele mabe bakotela biso na mboka babotola biso mabele na biso alors nalingi nayebisa bino mpona likambo ya banguna bokeba na bango banguna lelo bakomi mpe na bakandida na kati ya bakandida na biso wana ya banguna mpe bazali bayaki awa baye kokosa bino lokuta babuki lokuta bayebisi bino bovote bango lenga na koloba na bino bosala keba mpo na nsima na bango monguna monene aza wana kombo na ye Paul Kagame ye moto abatami na nsima na bango bazali bakandida na ye ye moto aza kovula bango baya kokosa bana ya congo bana congo bapesa bango bavoi bamemela Kagame mboka na biso congo bosala keba bana mboka bosala keba mokolo ya lovent botikala na ndako te boloba teke esili kandida numero 20 asa gagne te bobozala sur que kandida numero 20 agagne esengeli bino moko bokende na biro ya vote mbula ebota ebota te moto atikala na ndako te bokende kovote makasi ya peuple bayebaka ngo na vote na ye mpo soki boke kovote te oyo bakovote na place na bino bakoya konyokolo bino biso tozali wana mpona kobatela ekolo kobatela peuple congolais yango nasengi bino mpenza na boboto nyonso bosala makasi mokolo ya lovin bokende kovote soki bovote est ce que bolobi dabord numero bokovote numero nini numero nini numero nini wala soki bosisi kovote numero 20 bovote mpe bana na ngai oyo union sacre lokola basani ya adubango na bandeko na ye oyo bazali mpe awa mpo nazali na besoin ya majorité na parlement mpo
na sala politiko na za koloba na bino ya ko continue ko tonga banzela ya ko continue ko tonga ba université ya ko continue ko tonga ba hôpital ya ko continue ko suma bana Congo esengeli na za na majorité oyo ya ngai oyo kolanda politique na ngai tawo na koloba ba voter yango soki koza distrait ko tonga bokoza la surpris bokoka moi Anguna pagoya kozwabiso mboka. Voilà la topi bino botoni. Zeleza na lumolai. Tolingi kokendepe ko kozungatana ya beni. So tolongoa. En tout cas, na pesi bino merci. Na laki bino. Si maya vote na kozunga lisusu. Na kosala tour ya Congo. Bisika nyoso na leki. Naya kopesa bana mboka merci na ndenge ya confiance. Ezamba na suka tozali komona na te, tokomona na lisusu. Nzambe asunga bino na kozanga mama, mama pesa mpe bino mbote. Kopiso kolakisaka bamama te, bomaka na mama te. Kopiso kolakisaka bamama. Moto aza kokoe ma mama il faut ke bana ye mpe bana moto azokoma mama moto ozalakisa mama mpe soki nde azwi bokonzi bana bayeba mama na bango nest pas mama ye wana apesa bilongo bana maiki mbote. Le 20 décembre, pourquoi ça n'a qu'un plan à bisoter numéro 1? Merci beaucoup. Donne ma cambo la bino. Bonne année, qui vous dit qu'à Valamou.